Moto aza na kati ya libulu, mpo abima na kati ya libulu, faut moto aza na libulu abenda ye. Très bien. Et puis moto aza na libanda, mpo abenda moto aza na libulu, il faut ye azala plus fort que moto aza na kati ya libulu. Ke moto ana se, voilà. C'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. En aucun jour Bellevue aloba makambo bango bazwaki, batie na baprof, bazwi yango lokola point faible na bango. Par contre, Bellevue aleka na TV lokola ye azalaki fort et puis azalaki na poids koleka moto oyo azolinga bende. Ezalaki SB, baza bapetits oyo toyebi. Mosusu wana oyo azoswanga na Lacosta, ye akoli ota terminus na asi na À l'époque, c'était que le transport. Nayebi so, soki eza ebele, c'est 20 $. Très bien. Mais la dame ici, Bellevue Kandi, elle a fait de son mieux ya kozongisa théâtre place ezalaki. Passez-moi le terme, demande-moi pourquoi. Pourquoi? Tadi Ngalapa. Oyebi ntango baAlpha Bokole bavie na biso, jo beaucoup de respect pa bavie wana, bango nde bazwi idée ya koteka théâtre na biso libanda ya mboka. Très bien. Ntango bavie wana balongwe, ntango bavie wana bakei, basili, basili, théâtre etikali ya bapire nga na pire nga. Motu moko atindeli bino mwa 500 $, botourne, botourne, papapapapapa, esili. Théâtre ekomi kotourne me ba 500 $. Ba théâtre 500. Euti na ba 2000, 4000, 5000 $. BaAlpha Bokole, tuna bato bamodero totokani ya koma film ya Simekoli. Tuna embongo azwaka, tuna bamondiro batourne, akoma film ya Locataire. Bambongo bazwaka, nayebisi yo, mbongo ezalaki na théâtre. Très bien. Après un moment, ntango baproducteur bakie, théâtre eseni ekufi. Ezindi. Ezingi te, ekufi, bakundi yango. La personne oyo aye kofaire ressusciter théâtre, pour moi, mon opinion, ça n'engage que moi, c'est Beka. Wana nayebi batémoignage wana tozwi. Beka a fait de son mieux ya kolongola biso. Moto ya liboso, comédien ya liboso congolais abandi koproduire baninga na ye bacomédien na Congo awa, asala mosala oyo ezomonana, c'est Beka, c'est personne. Eza mwa pasi. Sikoyo vi na nga lokwa nakola mwa pasi, c'est-à-dire père akufi, atiki biso twana 8 ans sans abri. C'est-à-dire père atiki bapalin, bamapango, banini banini, famille basakampare na bango mpe eza ya ndeko na bango, mwana mwana akipa mare na bango. Ngai naza seul mwana ya papa na biso, na tikala koko na biso babi yo okokende pai te, fona bokolo awa boye ya pasi ebanda ozalaka na se boye. Toza na télévision. Ocomprendre? Non, tokende na bango direct. Bango nde baza wana déjà, nde baza wana, bakomona ata bapampers, bakomona ata bapampers. Soki olingi otala bango, eza mpasi. Yo mona moto ya double sim alata pantalon eserré neti nga eserré boye, erevese ye. Plan na nsima me kozala lokwa Patex evandi na nsima, omoni na nsima na biso na bafese efanda bongo. So bango balata, so bango balataka balin, bapantalon minene. Allô les amis, coucou, vous allez bien, c'est Sua Stone et je vous demande de vous abonner massivement, s'il vous plaît, sur Top Media TV officiel. Boya wana bobeta topa Tadinga Lapa esika biso toyaka na biso ozwa mayele, esika toyoyi baba question kuna, eza rendez-vous ya bastar, ya bacélèbre, ya bato toluka toyebana, toyaka awa. Boya ebele ebele ebele, mambo kitoko ebele. Abonnez-vous, s'il vous plaît, la famille. So bosabona, bokotisa ata 1 franc, nga na ozwa ata 0 centime. C'est sieste la carte qui gagne. Vous êtes sur Top Media TV. Voilà, mesdames et messieurs, bandeko balandi ya Top Media Télévision, bino baye bokozwa libaku ya kolanda émission oyo na ngambu ya Top Max Télévision, bisika boni mwana mboka Yams Yambe asalaka mosala na ye. Mbote na bino, moi c'est-à-dire Ngalapa mosala ebengi ngai lisusu, tozali na début ya semaine, une façon ya kosalela bino mosala na ndenge bolingaka mingi, na makambo bino bolingaka mingi. En tout cas, moi Tadi Ngalapa, je suis allé encore une fois kolukela bino ba information ya malamu et information banews ezali dominé par sortie ya film oyo bato ebele bazelaki na nkombo ya Ma Belle-Mère, Ma Belle-Mère, une production de Bellard et puis na chaîne Bellevue Télévision. En tout cas, nakanisi na moment oyo nazosolola na bino, bozokomona bandeko bazokomona déjà baextrait ya film, comment est-ce que mosala malamu donc esalemi na ngambu kuna. Nous sommes au-delà de 217 000 abonnés, gloire à Dieu. C'est grâce à vous que chaîne oyo ezokomaintenir. Nzambe azwa lokumu. Épisode ya liboso déjà ya film oyo oyo esalinga esengo, nous sommes au-delà de 130 000 vues. Nzambe azwa lokumu. Ça veut dire que maleme maleme mosala ezokenda ndenge donc esengeli. Ere na kolobela bino, mama Bellevue. Boye namoni mpe lisusu mama Dinana, mama Dinana, DD Télévision, mama Dinana. En tout cas, le nouveau film oyo ezoya na nkombo ya Opusa. Opusa, nayebi te, mama Dinana, Opusa ozolinga oloba nini? Namoni na affiche wana mama Dinana abimi na deux façades en fait. Donc nayebi te elingi koloba nini. Mama Dinana oyo biso toyebi azalaka douce, suki ya malamu, suki ya propre, mais tomoni mama Dinana na film oyo Opusa na basuki ya pembe. Mama Dinana akomi koko. Toyebi te nini ezali kobongama na kati ya film. Voilà pourquoi je demanderai à tous les Congolais de prendre rendez-vous pour la film wana. Et je vous informe, je reçois aujourd'hui monsieur le Terminator, Satan D, au nom de Yamsi Yambe. Vous avez déjà compris na attaque na nga que il était déjà avec moi na kati ya plateau oyo. Comme d'habitude, il y a na sala musala oyo nalinga kopesa toujours ba oyo ba accompagnaka Tadi Ngalapa nuit et jour kati na mosala na nga, na oyo nga nasalaka, bamama lokola mama Bijou Nketani, hein, mama Bijou Nketani, un grand merci à vous maman, un grand merci à papa Jean Pascal Leka, un grand merci à toute la famille Nketani, famille Leka nyonso, nalinga bino mingi. Un grand merci à mama Zozo, la Cour suprême, Nzambe azwa lokumu, mama Zozo Bonga na papa Noé Mavakala Nzinga. Un grand merci à maman Deborah Lubanda Kilo, ma mère à Calgary. Un grand merci à maman Yvette Mbangwe, pourquoi pas maman Émilie Setimainga. Nzambe abatela bino, Nzambe azala na bino. Fondation La Vida, en tout cas bosala confiance dans maman wana, vous ne serez pas déçus. Et pourquoi pas celui que nous appelons tous Bertin Konde Mbongo propre, l'infirmier clinicien depuis Montréal wana na Canada. Soki toloba langage moko na équipe technique, tozwa nanu extrait oyo ya 30 petites secondes ya film na bino Ma belle-mère, et puis on se retrouve tout justement après pour naluka moyen nakotisa Yamsi Yambe. Merci beaucoup. Belle attention. Est-ce que toi tu me connais? Oui, Botinde. Tu es sûr que oui, là? Oui, mon amour, se quitté. Elle est beau, Sophie. On s'est déjà vu, moi et toi. C'est comme dans un rêve. Mais un rêve qui paraît bizarre. C'est ce que ça? C'est normal pour. C'est normal pour toi, hein? Qu'est-ce qui est normal? Turbo. Hein? Au film, na raté épisode ni. C'est ce que tu vois. Je comprends pas. Toi, tu me réponds? Pourquoi ne pas te répondre? Tu me connais? Pourquoi ne pas te Tu me connais? Oza nani? Oza nani? Oza nani? Oza yo? Osepelisa nga na nini? Turbo. On a film nini kasi? Expliquez-moi, on a film nini? Depuis quand tu écoutes? Si tu n'as pas besoin de moi, si tu n'as plus besoin de moi, si tu dis par exemple que naza na besoin na yo pe. Si tu n'as plus besoin de moi, bimisa biloko na nakende. Tu peux sortir, tu es tranquille. Pourquoi je te parle pas? Je te parle pas. Je te parle pas. Oyebisi na commentaire. Yo. Batindi yo. C'est quoi ça? Batindi yo. C'est quoi ça? Batindi yo. C'est quoi avec toi? C'est quoi le problème avec toi? Batindi yo. Batindi yo. Batindi yo. Ursule, attends, Ursule. C'est quoi ça? Ursule, attends, attends. Menacer ngai et puis tu laisses. Abeta ngai, c'est ça. Nakota nini? Quoi? Nini? Nakota nini? Maman. Ça va? Nakota nini? Boni boye ko? Hein? Dis-moi, nini? Dis-moi, c'est quoi? J'ai fait quoi? C'est quoi? Parce que j'ai fait quoi? Hein? Tu cries sur moi pourquoi? Tu cries pour moi? Nanda Noni, Nanda Noni. Oh, namoni nini? Mais tu as vu quoi? Namoni nini? Omoni nini? Tenez côte à côte, collé serré. Est-ce que d'abord moi je connais cet enfant? Tu connais cet enfant? Bon, enfant, femme, quoi? Non mais elle est venue là, elle dit qu'elle est en train de chercher mosquée. Chercher mosquée? Mais toi tu n'es pas mosquée. Mais arrête de crier sur moi. Oh, arrête de crier sur moi. Nini na yo. Arrête d'abord de crier sur moi. Poni ngai mko tina niveau ko? Poni ngai imilinga tina niveau yo? Bilembo. Nasali yo nini ko? J'ai fait quoi? Soki omoni. Ah, ne me parle pas. Kosimanga te. Kosimanga te. Tirbo. On est imilinga niveau pourquoi? Dis-moi, je t'ai fait quoi? On a besoin Je t'ai fait quoi? Moi, je t'ai fait quoi? On a besoin d'un Je t'ai fait quoi? Non, tu veux que je me tienne debout maintenant? Je t'ai fait quoi? Tu veux me montrer que tu sais crier? Je t'ai fait quoi? Dis-moi. Mon logo na âge obiso toko botati. C'est beau. Ngai yo bota ngai. Pourquoi lui Non, mais je veux Qu'est-ce qui s'est passé ici? Oh, yo koko maneta oui. Wana bebe na yo simba yo moni te ka simba yo. Yo Asimbi nga nini aussi? Pourquoi tu veux fomenter une histoire? Moi fomenter. Moi. Ozoyimilinga pourquoi? Ozoyimilinga pourquoi, Tirbo? Ozoyimilinga mpona nini? Non, mérité te oyo, non mérité te. Voilà, mesdames et messieurs, de retour sur ce plateau. Une façon, ya oyebisa bino ke wana film na bino, ma belle-mère, oyo déjà ezali disponible na Bellevue Télévision, lelo troisième ou quatrième épisode déjà ezokokota na ba 16h30 awa. Une façon ya koaccompagner bino na ndenge oyo do esengeli na mosala malamu oyo biso tosalaka. Ah voilà, soki toloba langage moko avec mon réalisateur, okofungola biso déjà toluka moyen tozwa monsieur le Terminator, Yamsi Yambe, tonton Libandi Satan D nyonso kaka ye. Monsieur, je vais choquer les gens. Yamsi Yambe, bonjour. Bonjour Tadi Galaba, bonjour à nos téléspectateurs de Top Media et Top Max officiel. Lelo ba top na ba top esangani. Bato balingaka nga déjà, je vous invite tous boyo kosabonner na Top Max officiel. Kuna mpe esika bokokoma kozwa ngai nanongo Tadi en exclusivité na Très Top bien. Max. Top Max, Et puis, vraiment, toza déjà wana. na Top Media bomesana déjà na biso. Très bien. Merci beaucoup na bandeko baotala nga. Déjà j'ai nakobanda liloba liboso nalobaka. Oyo kozala choqué, alimbisanga mpona motu, hormis ya bacaprice, hormis makambo tu na vraiment motu to akozala choqué, alimbisanga. Très bien. Et puis nakosala effort na léser mutu te, mais na marché kaka na batrace ya vérité et puis nazala véridique selon na yengebene ya bato et puis selon conscience na nga. Très bien. Nayebi ke naza véridique, na on se rendre compte na mutu te et puis naoloba na mutu te. Très bien. Voilà. Voilà, Yamsi Yambe, Maman Dinana, déjà filmé au Poussa, bientôt et kozala disponible. Et le nini okoki koloba nanu et pas ya maman oyo aussi. Je me rends compte que jusque là, à comment na mois azo produire 3 à 2 films chaque mois. Hein? Et puis na ba propres efforts na bango, na ba mbongo na bango a pasi malgré tout, mais ils sont là bazo ko maintenir. Et le nini okoki koloba nanu et pas ya Maman Dinana. Alors déjà eloko na oloba na ye, félicitations, parce que moni eloko makambo bango baosala lelo, na kala ezalaki baproducteur banda osala yango. Très bien. Lelo eza bango moto baosala yango. En tout cas, big félicitations à eux. Mama Dinana, Dinana la douce. Et félicitations à toi. Nga nalingi okóma na 5 films na mois moko. J'espère que tu y arriveras ya okóma na 5 films na mois moko. Très bien. Donc 30 jours, 30 épisodes. C'est-à-dire chaque semaine, toi, on a film ya sika. Chaque semaine, toi, on a film ya sika. Très bien. Tu évolues bongo. Donc, c'est pour dire que aza na possibilité ya kosala mieux 30 jours, vaut 30 épisodes. Donc, sur asala ata na semaine moko film moko ya 7 épisodes na film moko, donc na besoin aza na retard te. Ah, akota ma na challenge oyo po aza déjà na kati ya challenge. Très bien. Abakisa sur effort. Merci beaucoup. Et aussi outi otala wana ma belle-mère. Suka na film na yebisi yo grave. Commentaire na yo. Aotindelanga balien nango, eza mister nanga moko aza mpe na Paris. Apesi mbote Francine Mokuba, la diva, la faveur, na camarade nanga mosusu Georgette ya pembe. Francine ya pembe, basangani na ndako ya pembe, mokanda 10 ans na mokanda 10 ans. Voilà, Francine moto aotindelanga balien wana. En tout cas, ntango natali belle-mère premier épisode, nayebi si yo suka na yo. Tala sikoyo deuxième épisode, nayebi si yo. Kolela na Non, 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 non. Surtout tableau moko président Eloma azojoue na décor. Ah papa, mais soki tolongoli lingala, totia anglais, wonderful is you. Is good because ifunanya no like this. Ce qui manque eza kaka I coming here. Si, c'est ça ce qui manque, eza kaka juste balongoli kaka maloba ya lingala, batie directement you come here. Is meat of the cake, the check, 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 voilà. Yes. I talk you. Bah, sinon c'est bon, c'est bon, j'ai aimé. Et puis en tout cas, la fierté revient à nous, quoi, les artistes. Moto oloba te nga na za parti oyo to bakabola théâtre, baokosa biso. Très bien. Parce que naso on appelle bato ebele ebele, vous, comment vous défendez Bellevue, comment vous défendez Sila, et puis vous, comment vous, ça fait comme avec ça fait comment pour beaucoup dans la guerre wana, et puis bomona te bango bakabola théâtre. Bon, vu que c'est une sœur à moi, na boya na répondre Très bien, très bien. agressivement. Mais s'il faut le dire, lelo oyo. Tadi Ngalapa, nayebi so eloko moko, bato faut bayeba, bato faut bacomprendre eloko wana. Oyebi problème eza nini? Natali eloko ya liboso oyo bandeko bakocomprendre te. Balobi Belvi na président Elombe na groupe Simba bakokombattre mare na biso Sila. Ngai na okamwa, natali chaîne ya Belvi ezala créée depuis le 30 avril 2018. So oza na connexion te, yelanga ngo. Natali ya mama Sila ezala créé le 4, quelque chose comme ça, 2019. Ouais, il y a Mama Sila, Mama Belvi, sa chaîne a été créée le 4 mars 2018. 4 mars 2018. Donc, oyo aza na plus de 217 000 abonnés. Voilà, Mama Sila na 2000. Mama Sila, aza, il aza le 30, je crois, septembre, quelque chose comme ça. SB, tozotala. Mais pourquoi bato balobaka bango ye azo combattre? Nayebi te, botala nanu. Voilà, et Mama Sila, chaîne efongwami le 30 novembre 2019. Le 30 novembre 2019. Ah, ok. Donc, une année presque. Donc, une année après. Une année après. Nde ndeko na biso, grande sœur na biso, mère na biso, Mama Belvi, aye Mama Sila aye ofungola chaîne. Très bien. Soko tali ba abonné, aza na moins de de 100 de siko bakomi 179 000. 179 000 pendant que Belvi TV ezali na 217 000. Na biso baza na peu près na écart ya ba 50 60 000 abonnés. Donc abonnés. Aza moninga noté, en tout cas oui. J'arrive pour vous dire quoi. Merci. Bref, je veux dire, omoni ntango Belvi abandaki makambo oyo, il n'y avait pas SB. Tout ce genre. Il n'y avait pas SB. Soki lelo SB eboti bana, entre autres bandeko na biso bainternet, na bajournaliste bainternet baofinga bato, il faut pas se rendre compte, baleza bacook, il faut pas se rendre compte que baza na bayaya na bango, baza na mama kulutu na bango oyo eza famille libota. Libota, ah, donc bango baza bakoko ya Belvi. Bah oui. Ah, ok. On doit se le dire. Soki okei na kati ya Bela, Belvi Télévision, okiti ntina bavideo na ye ebandeli, okomona esika azwa vidéo, je crois na novembre. To otali date ya le 30 novembre, obandi otala décembre, otali janvier, okomona bafilme ya SB ezala partagé na communauté ya kati ya Bellevue Télévision. Mais comment vous cherchez à traiter la personne vous a aidé à orienter une ingrat, une ingrate? C'est pratiquement impossible. Je me pose des questions, mais c'est par quel mécanisme? C'est par quel mécanisme? Papa, omoni lelo ba Bellevue. Je profite de l'occasion pour na sa mère wana mbote. Personnellement, je te dis, depuis na banda kotanga komba Bellevue, ngane na tokutana te. Très bien. Donc ozosala yango mpona intérêt moko? Non, nayebisi yo, intérêt ezali epe avantage ezali. Très bien. Tadi Ngalapa, yo oza moto ya théâtre te, ngai na moto ya théâtre. Oyebi Major Zolozolo, Baremi Kilola, ba Alpha Bokole, ba Major Bisadidi, nayebisi yo, ba producteur wana nyonso basanganaka, baetiki mbukusu, basanganaka, baosala, baopesa bato ya théâtre cachet na yo na CD série wana, video okozwa 200, 250. Ntango produit théâtre ebebi, bakombate, bakomobuka baseda bato ya théâtre na mikili, théâtre esani ekufi. Ekufi. Théâtre ekomaki eserabesaki. Moto acontredire nga te, parce que moi je suis un acteur comédien. Très bien. D'ailleurs je suis ti sikoyo naza acteur comédien. Très bien. Théâtre ekomaki, nga nasala film moko boye epai ya Dieudonné Mulobe na assure apesanga mbongo nakoma film ya Mao. Ntango yaka tournage na ngai, napesaka ye combien? Si napesaka ye mbongo ya transport. Papa Henri ajoua na film wana, ngai nakoma mwana nkasi na ngai, nasi mon neveu. Napesa ye combien? Napesa ye nasi yo. Transport kaka. Transport kaka. Marie Jeanne ajoua, ya Jorvi ajoua, eza na bakome, même Diana Makila mpe ya son âme ajoua na film na ngai wana. Nabenga ye, napesa ye mbongo ya transport. Donc à l'époque c'était que le transport. Nayebisi yo, soki eza ebele, c'est 20 $. Très bien. Mais la dame ici, Belvi Kandi, elle a fait de son mieux ya kozongisa théâtre place ezalaki. Passez-moi le terme, demande-moi pourquoi. Pourquoi? Tadi Ngalapa. Oui, ntango Baalpha Bokole bavie na biso, j'ai beaucoup de respect pa bavie wana. Bango nde bazwi idée ya koteka théâtre na biso libanda ya mboka. Très bien. Ntango bavie wana balongwe, ntango bavie wana bakei, basili, basili, théâtre etikali ya bapire nga na pire nga. Motu moko atindeli bino mwa 500 $, botourne, botourne, papapapapapa, esili. Théâtre ekomi kotourna meme ba $500. Théâtre euti na ba 2000, 4000, 5000 $. Baalpha Bokoli, tuna bato bamodero totokani ya koma film ya Simekoli, tuna ye mbongo azwaka. Tuna bamondiro batourna, akoma film ya Locataire, bambongo bazwaka. Nayebisi yo, mbongo ezalaki na théâtre. Très bien. Après un moment, ntango baproducteur bakie, théâtre eseni ekufi. Ezindi. Ezingi te, ekufi, bakundi yango. La personne oyo aye kofaire ressusciter théâtre, pour moi, mon opinion, ça n'engage que moi, c'est Beka. Mais oui, c'est Beka. Komi Beka? Oui, Beka, tokata yango bongo. Beka. Beka Belvi Kandi. Ah ok, Beka. Voilà, Beka. Beka, moto aye ozongi. Zela, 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 papa, eye, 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 eye. Toza ata na problème mutu te. Faut tia mwa anglais is good. Is good, yeah. It's good, is coming. Beka is coming. Papa. C'est-à-dire Beka efandi. Nayebisi yo, Beka aza parmi bato oyo barevalorize théâtre na biso. Très bien, très bien. Na seconde chance, na seconde, na round asuka. Alamusi, a réactiver les choses en fait. Est-ce que yo imaginer que Beka koma kopesa bato, voire même 1000 $ pour koma film ya 8 épisodes, 7 épisodes? Oui, wana nayebi, wana nayebi batémoignage wana tozwi. Beka a fait de son mieux ya kolongola biso. Moto ya liboso, comédien ya liboso congolais abandi koproduire baninga na ye bacomédien na Congo awa, asala mosala oyo ezomonana, c'est Beka, c'est personne. Oye tournage, olie akani so na mbongo ya transport, mais te, apesi yo 100 $. Ozwa 100 $. Mpo na biso bato oyo toyebani te, 100 $. Mpo na bato bayebani, 100 $ na 20 $ express noti palin ya kipaka te. O nde ezalaka na kala, po ntango biso tonda otonga bafilm, tonda ota bongo, ah, ya nani oyo, ya mawa ayebani, ya mawa oyo ozwa na 20 oyo ya transport, ah, Jorvi, ah, Jorvi ya mutu nanga, Jorvi nsima na 5000 oyo, ocomprendre? Babeka bayebeka. Yo yaka tourne, basi bamona na poto, bamibali. Voilà, mais aujourd'hui obwaka mabanga. Papa, aujourd'hui soki otourne 5 films epa Bellevie, oza na 500 $ na yo ya sur ça, compte ba 20 $ na transport. Okoloba mpe Beka bombelaka nga bambongo na nga na tournage, nafutela ndako mwa 100 $, mwa bana, mwa nini. Na fin du mois, so otourne 5 films na 5, na fin du mois oza na 500 $ no ya likukuma te, ya tia tia tia. Wana même atoza noka figurant. Atoza figurant ou figurante. Sikoyo comment bandeko ya Abakuk bakoki kose permettre ya kofinga moto oyo bango moko en soi bayebi ke ya banda mosala oyo liboso na biso? Quand je parle de mosala oyo, c'est-à-dire mosala ya production, eza Beka Belvi Kandi. Moto ayambi SB, Sila Bisalo, ayambi ye, aparine ye. Aorienté. Aorienté ye te ser, faut kende yango boye, faut kende yango boye. Wa mokolo na nga na théâtre wana, je refuse pas. Oza grand tiere na nga, obanda théâtre liboso, président Lomba yaka oluka yo ndenge baoloba, je ne refuse pas. Mais nga fona orienté yo, parce que ngai expérience ya YouTube na nango koleka yo. Très bien. C'est à ce moment là nde sikoyo Beka Belvi Kandi akomi kosoutenir SB et ase na biso Sila. Asala même na baémission oyo namoni ke baémission wana dernièrement elingaki etourne mal po ekoma lokola bahumiliation, quand elle a dit que c'était une manière ya kotirer. Parmi bato oyo baencourageanga na kota groupe Simba, ere amoni mosala na nga, alobi: "Non, boulot na yo oyo, en tout cas na idée oza nango mpona groupe Simba, vas-y na groupe Simba." Donc Tadi. Voilà. Moto aza na kati ya libulu, mpo abima na kati ya libulu, fo moto aza na libulu abenda ye. Très bien. Et puis moto aza na libanda, fo abenda moto aza na libulu, il faut ye azala plus fort que moto aza na kati ya libulu. Ke moto ana se, voilà. C'est faux et archi faux. C'est faux et archi faux. En aucun jour Bellevie aloba makambo bango bazwaki, batie na bazwi yango lokola point faible na bango. Par contre, Bellevie aleka na TV lokola ye azalaki fort et puis azalaki na poids koleka moto oyo azolinga bende, ezalaki SB. Il fallait faire quoi? Il fallait aleka na TV, bandeko nyonso. Balogo nyonso ya SB na nsima. Nayebisi yo boye, ntango SB efungwami, Bellevie azalaki déjà na chaîne oyo eza déjà na pas moins de 50 000 abonnés. Très bien. Très tu peux imaginer, pas moins de 50 000 abonnés. SB efungwami, ekuti Bellevie pas moins de 50 000 abonnés. Très bien. Quelqu'un qui se dit que ngai ndeko na bino Bellevie Kandi, bandeko to asoutenaka nga, bokoma kosoutenir mpe chaîne oyo SB, eza ya ndeko na ngai, ya grande sœur na ngai Sila Bisalo. Alobi mabe. Yo oyebi combien de personnes s'est abonné na chaîne wana mpo Bellevue alobaka? Ebele, ebele. Et puis bango eloko ndenge ekamusaka nga. Bellevue nayebi te, nazwi no occasion osola na ye te nani tadi. Mais bato bazoréclame trop, balobi fo okutanaka na Si bato bakomisi nga déjà conseiller na ye, bayebisi nga fo ozalaka opesaka ye baconseil trop. Na Beka. Il faut nakutana na Beka, nasola na ye, nayebisa ye. Omoni ascenseur wana, en fait il faut ezalaka aller-retour. Aller-retour quoi. Ntango yo ozoaider bato, yo ozosunga bato, bato yango tu baozala contre yo. Papa, nayebi so bato tu ngai, moi je vis à mes propres yeux. Nani balobaka oleini na miso ya motakala. Ngai moko, papa, naofutela lopango moko na Kandakanda numéro 1 Kasavubu, sur Prince Kasavubu, place ezalaka nani, MoneyGram centrale na bango. Je crois bureau ya Beka ezali na Kandakanda, Ethiopie Gambila. Na katikati Na wana. Katikati wana. Papa, nasala deux tours kuna. Une fois naki otika camarade na nga Mondiri, bafaki akoma kokoma kuna. Une fois, on dirait na bandaki koleka, pneu ya voiture na nga etoboki liboso wana. Garage mo ezala wana, babongisaka bacar, banini banini. Ouais, je vois, je vois. Mon cher, na biso nde babandaki koenvahir bureau wana. Plein ya kosakana te, plein ya kosakana te. Bureau wana ezalaki envahi na degré ya suka. Pour ne pas citer leur nom, bata théâtre bazomona nga déjà, nga naloba ba vérité, babinga na kotela Belle Vie, machin machin. Pas de problème, mutu to opesa nga couleur, je m'engage pas, ça n'engage que toi et puis moi j'emballe le coup et puis je passe. Tu avances. On comprend, mon cher. Biso tomona combien bureau wana ezala envahi mbala o mbala. Même na bajournaliste oyo lelo baofinga nani, Beka. Même bajournaliste oyo baofinga Beka, bajournaliste oyo nyonso baofinga Beka, ngai na ndo omona bango kuna. Bando oyo osani si baoya oluka video, baoya oluka visibilité, baoya oluka mbongo ya transport, parce que c'est comme ça. Bellevie, Bellevie, nga nakutana na ye, nasengi ye te, abimisi 50 $ akabeli nga. Imagine mosusu nazali mpiaka, ye mine esungai nga. Siko nga nakutana ne ka vite fait. Bato siko bakendaka chaque jour na bureau na ye lokola bake mosala. Boza engagé te, babengi bino te, vous venez na volonté na bino moko, mais na suka batie au moins 20 000 afuta transport, 20 000 afuta transport pendant une année, 2 ans, 3 ans. Bakoma olongwaka la mingi te. Oyebi, natali bavideo, j'ai remarqué une chose, j'ai remarqué une chose. Tu sais j'ai remarqué quoi? Hein, mon cher? J'ai remarqué quoi? J'ai remarqué une chose, eza ke babanda kofinga Bellevue depuis le 3 décembre 2019. Donc oh, ok, mpena kovérifier. 2021. Mais oui, j'ai remarqué, natali bavideo bandeko nyonso mpona ntango bakomona bango te. Bavideo ya bandeko nyonso babandi kofinga mwana mwasi wana, mama wana, sœur na biso wana, ndeko na biso ya mwasi wana, Bellevue Kandi, depuis 2020, plutôt le 3 décembre. Non, depuis le 2019. 2019 plutôt. Donc une année après kobotama ya SB. Ya SB. Babandi kofinga sœur na biso wana depuis 2019, le 3 décembre. Très bien. Qui peut accepter à être insulté, Humilié. Humilié, injurié chaque jour, matin, midi, soir, matin, midi, soir? Motema mabe ya nini? Moto moto asoutenaki bino, moto apesi bino main forte na ye po atire bino na libulu. Très bien. C'est déplorable, c'est ça être congolais. En tout cas, si on a eu occasion, bandeko, en tout cas merci beaucoup pour la attention bo opesanga nabaki. So nazwi occasion lokola naza mpe kaka moto, en tout cas merci beaucoup. Nul n'est parfait, moto aza Akoka na nyonso oyo azalaka te, voilà. Na mpe na baerreur na ngai, na badéfaut na ngai, peut-être bino nde boyebi te mpe bodécouvrir te, mais sinon naza hyper te. Je ferai de mon mieux à être avec la dame Beka, Bellevue Kandi. Nakosala vraiment effort et puis nakolakisa ye bacommentaire na bino, comment boyebisa ngai nakoma conseiller na ye. Mais soki mpe bwana numéro na ye, bobengaka ye bino moko, boyebisa ye: en tout cas mama, biso ndenge tomoni yo, fo koma yamsi, fa koma conseiller na yo na ombrage moko boye, fo nazalaka wana mpona apesaka baconseil. Parce que à lire avant les choses, nous on a parlé, j'ai parlé avec une amie, nayebisi ye na bimaka, ayebisi nga yams makambo, faut faire très attention, voilà. Avec une amie aza na États-Unis, na alingaka natanga kombo na ye te, atuka ngai na bamasi ebele balingaka natanga mwa kombo na bango te. Aza na États-Unis, napesi ye mbote. Très bien. Ayebisi nga, alobi: yams, il faut faire très très attention. Makambo wana yo ozomona wana, c'est spirituel. Ah oui, là il a raison. Ti pasteur de la foi azwi appel ya Nzambe. De Italie, là où il était, mpo azonga na Kinshasa ya koorganiser eloko wana, mpe bato babalukela pasteur de la foi, baloba ye aza pour Bellevie. Ezali makambo eza spirituel. C'est spirituel. Il faut faire très attention, Yams. Naza boyi na perdre yo. Il faut prier. Méfie-toi de tout le monde. Kolia biloko oyo bato basalisalisali boye te, tu ne sais pas nani akotiela yo poison. Très bien. Yo kokanisa ye mosusu moto oyo nzoka aotiela yo poison, mpo ye aliaka epai ya SB, yo oliaka no epai Bellevie te. Odéfendre kaka bavaleur, bakotiela mpe poison na nsima. Très bien. Il faut faire très attention. Très attention, oui. Ayebisi nga, lobi Yams abeteli nga masolo ebele. En tout cas, sere yango abeteli nga, azali na Amérique na ndenge ayaki yango, makambo ebele ebele. Bref, problème eza nini? Tadi eloko makasi ya kocomprendre ezali sœur na biso Bellevie, bandeko baa pembeni na ye. Nga en tout cas na kolinga nga nazala mpe pembeni na ye. Bandeko baa pembeni na ye, faut baconseiller ye plus, baconseiller ye na bolingo ya ndeko mutu, ata mpo na ndeko mwasi te, mais ndeko mutu. Omoni ndeko mutu, quand je parle de ndeko mutu, c'est-à-dire je me mets à la place de humain, c'est-à-dire naosunga Tadi mpo aza Ndeko na ngai. Et puis mpo aza mutu. Ocomprendre, komona ebembe ya soso esalaka biso somo te soki tomoni ebembe ya mutu. Na ya nyoka. Voilà. Na ngulu, na ntaba. Esalaka biso somo te. O somo ya nyoka esi, ebembe ya nyoka esilaka somo te, c'est faux. C'est Ebembe ya nyoka te evandi awa, soki namoni Nakosote ebembe ya yango. mutu, nakoyoka somo, Mais nakoyoka mutu chair de nokoka kosote te. Voilà. Voilà. Okocomprendre, mon cher, tosunga sœur wana ase méfier na bato ebele. Qui nous a dit, nani nde ayebisaki biso ke bandeko mosusu bakomoloba o famille libota bango bapesaki yango, bakoya koloba te ala te? Oyebi na bete o lisolo moko ya Christian Shoga, je te salue, j'ai le vieux, je te salue. Oh, à répondre quand même. Ouais, j'ai eu un appel ya Mr moko abengai nga, masa na nga moko abengai nga. Ah oui. Bayebi ke bato ebele bayebi ke nayokaka ye mwa mingi, parce que c'est vraiment un frère pour moi. Tolata na basous-vêtements, on a passé tellement de beaux moments ensemble avec cet ami là donc c'est pas facile qu'il part comme ça, malgré qu'akenda pour tout déjà, je crois, 5 ans, 4 ans. Très bien. Abenga, ayebisi nga, tu peux pas a utiliser français moko bon, naloba ngo na français moko simple, hein, po a utiliser gros mot ya bango bata français. Yango ezokoboma théâtre. Yango nde moto oya yango na deuxième étape. Yango nde esenga tomela mwa koka po tokitisa mpona koboma de place wana. Ayebisi nga, alobi, tu ne peux pas gâcher toutes tes relations à défendre Beka. Fais de ton mieux. Si tu défends Beka, fais vraiment de ton mieux, fais tes attentions, mon cher ami, koindexer bato mosusu te. Très bien. Nabi, comment tu dis ça? Pourquoi tu dis ça? Abi, non. Shoga m'a appelé. Tala, est-ce que nga vraiment nde nazalaka na Yams? Est-ce que Yams pourrait passer à la télé pour parler ainsi, ainsi, ainsi? Ya Shoga, peut-être olandaka émission na nga bien te. Pour la première fois, en tout cas, je m'excuse. Problème na nga eza nini? Avec des bonnes manières et baéducation ya malamu nga aza nango, je ne peux pas passer à la télé mpona finga moto na TV. Je suis très bien éduqué. Moi, je suis très bien éduqué. Yakisa Shoga, soki nalezaki, olimbisanga, mais nalobaka boye na ebandela émission: moto nyonso akozala choqué, alimbisanga. Po okoloba noka vérité, disons. Moto nyonso mpa kozala, même na suka ya émission, je l'ai dit aussi, moto nyonso aza choqué, alimbisa. Moto nyonso azalaki choqué na bapropos nga na tenir, alimbisa. Mais pourquoi boye olimbisanga? Pourquoi boye olimbisanga? Ya Shoga, nabeti vérité moko eleka, mais loko eleze yo. En tout cas, ndeko na nga, grand frère na nga, nabengo na bandenge nyonso. Est-ce que nani Yams, est-ce que Shoga aujourd'hui akozala exemple na expérience nyonso oyo aza nango na babiloko akoma kosala na télévision? En tout cas, c'est un frère oyo et bato ebele peut-être lobi babandaki osepela na ye. Elle va essayer un peu ya kotala vie abandaki omene lobi na vie azokomene lelo. Ezali barésultat ya makambo oyo akoma kosala salasala na télévision. Le bon Dieu est juste. Bayinaka mutu na cause, mais soki okomi koyina mutu sans cause, baretombées nango ekozala ndenge. Donc ozala na position fixe te na vie. Voyez, omoni papa, pardon, je vais finir. Le péché, il y a donc salaire ya péché ezalaka liwa. Salaire tout ya péché ezalaka liwa. Liwa wana ere moko, donc liwa oyo bazoloba awa ezali mort physique boye te. Liwa eza na bandenge ebele. Na mosala na yo ekoki kokufa, na libala no ekoki kobeba, na vie na yo ekoki kokota trouble, na makambo no nyonso ekoki kokota désordre mo boye oyo ekokoma désordre mais bien organisé. Pourquoi? Parce que tu as essayé ya kokota na makambo oyo eza na nzela te. Moi, je l'ai toujours dit, lorsque nous passons dans des télévisions comme ça, c'est pas pour rendre des comptes. Caméra oyo na micro oyo totyelaka bato ezala lokola munduki, c'est-à-dire heure ekendaka wana e heure eke epa invité, heure ezongi donc epa na nga. Eli koloba ke oyo nazobimisa ekoki mpe kozonga mal contre moi et détruire carrière na nga professionnelle na vie na nga mobimba. En tout cas, il y a certaines personnes na mboka na biso bazomérite te parce que bango moko base respecte te par rapport ya mosala na créneau na bango, balimite baluka kodéborder balimite. Et moi, je le dis toujours, pourquoi toujours il faut que les gens puissent intervenir lorsque quelqu'un a besoin à défendre ma vraie valeur na cause ya Bellevue? Pourquoi les gens se lèvent toujours lorsque on cherche ya kozwa kombo ya Bellevue, ya kolakisa bamisala na ye, bavrai valeur na ye? Pourquoi les gens balingaka toujours koya place wana? Natuna question wana depuis na bando otuna question, nanu nazwa eyano te. Mais dernièrement, j'avais parlé avec ma maman, natuni ye: mama, mais pourquoi bato bayaka kointervenir kaka lorsque moto aza na besoin à défendre Bellevue? La seule personne qui m'avait répondu, c'est maman Bijou, je vous salue, maman. Alobi parce que Bellevue azali motu oyo elamba na ye eza na tache te, ezali na makila te. Bien que tozali bato ya mokili, nous sommes remplis des imperfections, mais makambo ebele ebele ezali na réseaux sociaux. Aza motu moko aprônaka bavaleur, alingaka respect. Voilà pourquoi heure mwa moto alingaka kobouge mwa moke, bato bazala wana mpona korecadrer. Mais ngai eza na bafrère lokola bakulutu Shoga. En tout cas, il faut nde bango basenga pardon na mabe oyo nyonso basalaka na télévision. Voilà, Yams, ouais, je suis clair. Moi, j'ai toujours été clair. J'aime bien être Non, en fait, Moni, en bon terme. Mais s'il vous plaît, s'il vous plaît, Yams, ils ont un plateau na nga, yoza invité, yoza, en tout cas, je vous mets à l'honneur. Mais moi, je dis, il y a certaines personnes, oyo baverse bato ebele lelo, bato misusu bakóma kozwa audace akofinga mpe beka afingi Bellevue, alobi Bellevue mabe. C'est parce que ayokaki collègue ne mo boye ya théâtre edo afingaki ye. Donc ayokaki collègue ne mo boye alobelaki ye mabe, amonaki collègue ne mo boye akomi jaloux do contre ye. Motu moko ya libanda ye akoti aprofite mpe do abanofinga ye. Bato lokola bakulutu na nga Bashoga, pardon na chaîne na nga eleka te. Le pardon est une puissance qui libère. Non, en fait, t'as dit, tu dois comprendre. Et s'il vous plaît, Yams. Parce que moi, tu as trop Yams, parlé. s'il vous plaît, te. Côté kuna okende na sepeli nango te. Non, parce que Le moi. pardon est une puissance qui libère. Je suis un chrétien. Moi, Mais bato misusu faut ba reconnaître ba mabe na bango avant bakenda kolela be pa bato. Et soit kabino PR Yams aloba awa. Siko quand Ouais, vous beaucoup parlez de personnes sont choquées ouais, na propos na mais nga. siko quand ces gens-là parlent mpona bato lokola bapapa Elombe, bato lokola bapapa Masumu, Permets-moi, bato alors. lokola bamama Top, bato lokola bamama Olive, bato lokola baBellevie, bato lokola baUrsile, bato lokola badinana, pourquoi echoquaka bango te? T'as dit, tu sais quoi? C'est bizarre. Oyebi nga na yebi solo. Très bien. Omoni grand-mère na nga, paix à son âme, Mata, ayebisangi eloko moko boye. En tout cas, je l'aime beaucoup parce que ye moto abokolinga, aza lokola mama na nga. Très bien. Ayebisangi eloko moko, alobi na kimongo, abi tika itefela tefela. Ah, eloko mwa bakisa na suka wana, yango nde ezanga mwa mpasi na kimongo. Bref, na linga lelingi oloba nini? Tika kolobaka lobaka place bato ebele bazali, mpo maloba na yo mosusu ekokóma mabe na matoi ya bato. Voilà, siko na kimongo nde place wana mama Vero moto aoexplike yango bien. Je te salue, mama Vero Balisa. Bref, omoni ntango na oloba na matoi ya bato ebele, bato mokie nde bakotrouve makambo oyo naoloba peut-être important. Bato ebele baomona ngai naza arrogant, naza orgueilleux. Mpo na nini ngai na yo opesa bato baleçon morale, machin machin? Il faut yo okota mpe ka na lino na ya Ngai, en fait, nasengi Shoga pardon na idée nini? Na lezaki ye peut-être na bapropos natenaki yawa. Soki ye alezaka mpe bato, ngai faut nasenge pardon mpo acomprendre ke ye ayokaki mpasi. Ngai nasengi ye pardon. Combien de personnes oyo ye aleza asenga pardon te? Très bien. Donc mpo na nga, epai ya kulutu to vie na nga Christian Shoga, nasali yango lokola leçon morale. Eteya ye. Voilà, donc nasengi ye bolimbisi soki nalezaki yo. En tout cas, mokubu wa Shoga, limbisa. Na mutu limbisa. Revenons, t'as dit ya Shoga aza na ba problème te. Voilà. On va parler des anti-valeurs oyo lelo ezwi place na Congo na Non, mais entre autres peu aussi Shoga azali anti-valeur na théâtre. Non, oui. Non, yo oui. Biso. Il y a des personnes papa, il y a des papa. Il y a des personnes. Sikoyo na monde donc tokomi sikoyo na débat. Soki eza na ba anti-valeur, papa Shoga a beaucoup travaillé na mboka oyo, aza papa moko boye, il faut amériter respect. Mais tu sais que aujourd'hui bato misusu bakoma koprofiter komanquer respect à cause ya bazizani na ba n'importe quoi, amikotisa peut-être pour chercher ya koplaire bato moko boye, ebimisi esali. Voyez-vous un peu? Ouais. Donc c'est un peu ça, voilà. Yamsi yambe na kanti tozoleka na deuxième étape na biso. Voilà. Balandi ya Top Media Télévision, bandeko balandi ya Top Max, bisika boni bokozwa émission oyo na ezokotoka, ezokosala pasi na motema, sortie médiatique ya ndeko na yo Dacosta oyo lelo en tout cas babenga ye ebele, azali moto wana asangisaka nzoto na bandeko na ye ya mibali, patati patata, mais aye kobima na télévision mpona aluka korépondre na bandeko nyonso, ezala bacomédien, ezala bajournaliste, tout un chacun azwa part na ye. Réaction na yo nano ere omonaki intervention ya ndeko na yo Dacosta ezalaki nini, Yamsi Yambi? Au départ, ntango namoni sortie médiatique nde na chaîne ya confrère moko, na s'intéresse nango te. Namoni kaka vite fait, natali vite fait, nayoki place moko alobi: ngai naza pédé te, ngai na mwa mobali. Confrère atuni: attends, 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 attends. Mais vite fait, lokwa nazalaki déjà na makambo mosusu nandosala na kati. Après na ye ozwa sikoyo baappel ya bandeko baobenganga, ndeko so abengi nga ndeko, en fait ndeko, bandeko na partout esika bacongolais nyonso baza. Soki abengi nga, apo omona azwi lien atindeli nga, azwi lien atindeli nga. Très bien. Je suis entré en fait na lien nde nake okuta émission ya Dacosta na chaîne wana. Voilà. Mais qu'est-ce qui s'est passé exactement? Très bien. Abandi koloba ye aza PD te, lui il peut pas avoir de problème avec des PD, kutu balinga ye, machin machin machin. Fin de compte, azotanga kombo ya sœur ya jeune frère na biso moko, Kevin Panda. Bon, oyebi jeune frère wana Dacosta aza d'abord, Dacosta aza jeune moko boye amotiva nga na maloba mosusu ya moye ayebi te. Très bien. Pour moi, oyebi lelo soki nga nakoma osala baémission, parce que je fais l'animation culturelle, après moment na kati ya nanga puisque nazali focus na théâtre. Très bien. Après nake apik, moto apusanga nakende apik eza Dacosta. Même so ye mo ayebi te, aloba na nga maloba moko boye oyo c'était au moment où nga na nomona ndire na suki na théâtre, baobenga nga lisu te, totourna lisu te, ekomi mpo futa palin, ekomi mwa pasi. C'est à ce moment là Dacosta m'a motivé ya koloba makambo moko tobandaki kosolola e mosusu na rappele ye moko oyeba te. Je l'ai dit à haute voix et puis naloba yango partout nakendaka. Très bien. Comprendre? C'est à peine Pululu kokufa, Pululu akufi, je crois un mois après, tovandi nga Dacosta, deux filles moko boye ya baactrice ya groupe ngai na nde kogérer groupe na biso na Moscador, et puis na DG ya chaîne moko boye ya Kinshasa awa, pour ne pas citer le nom ya chaîne. Tovandi na Shaba, Dacosta alobi bato babetaka lisolo: ah, Pululu akufi. Ezalaki ondenge Pululu akufi no bakundi ye te. Pululu akufi, babengaki so na bafilme te, machin machin machin, esilisa ye babiloko wana, etie ye bastress, yango nde akufi. Dacosta alobi: est-ce que dans le moment où tu il faut yo tia souci pour babengaki yo te na chaîne? Si on t'appelle pas, crée-toi comme produit. Fais-toi produire. Fais-toi produit, crée-toi. Fais-toi vendre. Miteka, misala, micréa, me yo moko koma produit mpona bato mosusu. Apesi nga moko exemple ya jo wana Makoso ya Côte d'Ivoire. Ya Côte d'Ivoire. Abi Makoso wana, il prend son téléphone, atie boye, il parle, il parle, il parle, après moi so akoti sur internet, omona 100 000 vues, 50 000 vues. Comment il gagne l'argent? Abeti air, abeti biloko wana, abeti biloko wana. Je suis rentré chez moi à la maison, nalala ti butu mobimba. Je te dis, natia motu boye, nazoraisonner na biso na. Mais avant, je présentais des émissions na Nzondo TV, pardon, na nga liboso ezalaki Denis Lesi, mais nini esalaka natika? Bon, à l'heure actuelle, lokola théâtre baobenganga te, biso mpe lokola twaka balâche te, na obenga te noko tyanga na casting, non, sango te. Donc lokola na osala yango te, na olakisa teke nga na posa yo tyanga na théâtre, yo faut découvrir batalent na nga. So découvrir yango te, na obengo te. Papa, un bon matin, je me suis réveillé, naki oluka bacamarade na nga, nayesi bango: à partir ya lelo, nazongeli cop na nga ya journalisme. C'était comme ça. Après, epesanga nde na oyo lelo. Papa, nga nasalaka su théâtre te, je vis nulle part na théâtre. Théâtre epesanga 100 $ te, 50 $ te. Donc omonanga nde omoni nga boye, c'est des émissions, je gagne l'argent. Place oyo na awa, so na gagné moi 200 tonga 300 400 500 nanga par mois, je suis tranquille là. Est ce que nakoki omandate motu pesanga, mandate motu pesanga 10 $ to 20 $? Voilà. Gloire à Dieu, eza oyo. Sikoyo Dacosta, mpo na nga, il pouvait pas se rabaisser à ces réunions to ya kosala bavideo ata na ndenge ya bien na bapeti oyo to na bamista oyo. Entre autres, biso na Lemba toyebi ke oyo akoli pede. Non, mais papa, mais bato wana baza bato kaka te, ndeko. Baza bato, toboyi te. Yoko nayebisa yo, oyebi jeune mo asalaka émission mpe atiaka bavoice bo, asalaka émission, asalaka mpesi balive amolai boye, pour ne pas citer son nom. Petit wana akoli na Lemba na biso awa, na, je crois, na Awimi, face à face na en diagonale ya terrain ya nani o, en diagonale ya shop ya Vodacom. Donc so oleki Checho, compter 2 3 parcelles après, akoli wana. Baza bapeti oyo toyebi. Mosusu wana oyo azoswanga na Lacosta, ye akoli ota terminus na asi na Kigira to na Fidi biloko ya terminus kote kuna. Okomprendre, biso na Lemba toyebi ke oyo lopango ya Igota Nzambi, oyo place Sans Souci ando ovanda. Sans Souci akufa na hôpital oyo. Toyebi ke awa eza place oyo pede moto abimaka. Toyebi pede mo wana obenga yaya akufa. Toyebi lopango na bango. Tokoli na Lemba, toyebi bapede na Lemba soki YouTube akolandela biso mwa ndambo. Ah, bakoma partout. Tobenga bango ata badouble sim. Toyebi badouble sim. Très bien. Na Lemba, soki bamoni yo ozotambola na double sim, bakocomprendre ke yo boza double sim. Très bien. Parce que moto aza sim moko akotrembale jamais na double sim. Eloko esalinga mpasi eza Dacosta revenir à la télé po aya orépondre frère wana oyi baofinga Dacosta. Po nini? Parce que akomaki français moko alobi vérité eza soki sans pardon, sans pardon, sans justice, quelque chose comme ça. Eza vide. Yango nde baofingela Dacosta. Erreur ya Dacosta, bango bamoni ezaka mpo Dacosta akomaki français moko boye, yango nde pousse bato bakoma ofinga ye. Moi, je me pose des questions. Biloko baosala Dacosta, nga baosala yango te. Ocomprendre, nga bosala yango te. Oyebi mponi bosala yango te? Parce que tose repéra bien, et puis toyebani, et puis bango babangaka nga. Ah, ok. Bango babangaka nga, et puis bayebi ki nani naza na bango affaire. Omoni biloko wana baosala Dacosta, je suis très bien éduqué. Nakoleka na TV te mpona ya korépondre zizani zezezu zazazi zazazi, je ne peux pas. Moi personnellement, je ne peux pas. Ngai eloko na ngai nayebisa Dacosta, soki natalaki, nayebaki ke okosala sortie médiatique na ngai, nayebisa ye: il faut même pas calculer. Tu sais pourquoi? Dacosta, à l'heure actuelle, aza na famille oyo azogérer. Bato bacalculer nga moko bapede, nazala victime ya combien de pede na internet? Nga moko, nga na banimero na bango ebele, ezaka mpo batelefone tochangeaka changeaka ebele. Misusu ayeba sera azotambola na blade, tokutani na Matonge, na Kasavubu, Kandakanda, na Kin Marché, ezalaka na coin wana. Atelemisi blade ndenge na nyonso na mista moko boye ya mosu, ça va, atiepi mwa nino ndeye mwasi ko, tu vas bien. Napesi ye mbota liboko na idée ya impressionné nga na msu na blade, je sais pas moi. Yo mpe ya soki maleme, yo mpe oza parmi bato basoupçonnake okata bango mwa trop. Non, mon cher. Okata bapedula mwa trop, papa, okata bapedula. Oyebi na biso lo mongo nga nakoli. Moto cœur dire azosouffle nga mambo ebele. Yoka na biso, nga nakoli na vie moko boye eza mwa pasi. Sikoyo vie na nga lokwa nakola mwa pasi, c'est-à-dire père akufi, atiki biso twana 8 ans sans abri. C'est-à-dire père atiki bapalin, bamapango, banini banini, famille basakampare na bango mpe eza ya ndeko na bango, mwana mwana akipa mare na bango. Nga naza seul mwana ya papa na biso. Natikala koko na biso babi yo okokende epai te, fona bokolo awa. Na souffrir ya dégâts osakana ti nga na nzembo moko nayembaka, nalobaka ata soki nga nasimba kisi mpona koma na mbongo. Soki nayembi nzembo wana, edozaka motema na nga. Nzembo nini wana? Soki mpe ngongango ekoki te, otyata elembo ya kimia na motema na nga, yawe, na yango nasengi na yo. Nayebisi yo, nzembo wana esoulageaka motema na nga. Soki nango isambe, nayembi yango, nalelaka. C'est-à-dire, nous, on nous a qualifié de tout. Ndoki, PD, abimaka na ba PD, machin, machin, machin. Ba qualifié biso tout et puis nazala na réponse. Nga ba traitanga même na sida. O comprendre, ba traitanga na sida na ba 2009. Namelaki kisi te, ni ya tiber ni ya sida, ti lelo naka boye. Ozalaka yo. Naka boye, puis naka bien, naka donc nanga normal, ata poso moko elonganga te soki na nzuluki na kwati. Mpe soki mpe kitoko. Petit Yams mpe aye. Mais on ayebisi yo petit kutu Yams bazoyakala te. Imagine sikoyo, donc soki nazali na sida, automatiquement petit Yams alongaka abotama na sida. Ocomprendre? So petit Yams azali, aza na sida te. Ocomprendre? Donc ba double sim, mosala na bango eza nini? Mission na bango, diable atieli bango na mokili eza nini? Kende baloba nini? Le démon vient que pour dérober et dérober. Pas faut prononcer dérober pour dérober. Nalobaka yango, papa, nalobaka yango, mon cher. Dérober, keba oyo obeta bor wana. Dérober et détruire. Ocomprendre? C'est-à-dire bango bayaka kaka na idée moko na kota, naza na foyer ya wana, instabilité kota na foyer, bango basepela. Et puis, cher ami, moto oza moto ya double sim te, arrêtez ya kokangamaka na bato baa ba double sim. Bokangamaka na bango te. Landry, yo oza mobali wana, yo oza mobali neti nga na ma mobali na noko. Nga ma na vivre nga na lokwa bato baexcuse nga mwa dimi quoi. Nga ma na ma mobali oyo ngoni ngungi avivre na makila ndenge nga naza. Nde elingi koloba nini? Te, yo comprendre nga ndenge comprendre wana. Trop. Yango na biso yo, c'est-à-dire na mutu ye biso otuni mare oyo biso, en tout cas côté kuna, donc bavoisin balobaka ma, oh, tu déranges, monsieur. On comprend? Kanza. Bah oui, je te jure. Tu déranges, monsieur, c'est quoi ça? Nga siko sera na futa ya likolo. Eh, likolo. Ba voisin na se. On comprend? Kombaka. Donc na yebi so na vrai noko, et puis mutu. Mutu aza PD. Mutu aza mutu double sim. Ezaki mobali déjà pe telema boye ya pasi. Papa. Et bando zaka na se. Malembe, toza na télévision. On comprend? Non, tokenda bango direct. Bango nde baza wana déjà, nde baza wana bakomona ta ba Pampers. Bakomona ta ba Pampers. Soki olingi otala bango, eza mpasi. Yo mona moto ya double sim alata pantalon eserré neti nga eserré boye, erevese ye plan na nsima, me kozala lokwa Patek evandi na nsima oyo na nsima na biso na bafesses, efanda bongo. So bango balata, so bango balataka balin, bapantalon minene, mpo so atie Pampers, erevese te. Batiaka Pampers point. Mais afungama déjà. Bah oui, ata tia afungama après. So moto abongo, toi tu peux passer à la télé pour répondre. Non, mais Papa, nayebi si yo biloko wana nga basala ngango te. Nga na okende gauche droite te, na oloba esu te, na ocalcule one na place mo na fandi, na okende na cameraman, nabengi petit Odaju asimbi caméra, moto mosusu nayebi so bayebi nga très bien, moto mosusu aye na caméra, moto mosusu aye na caméra téléphone, na ozelo na angle obima, nakobeto sérieusement, baofilme yo na humilie yo, mais après nakimi mwa ndambo. Mais Yams, place wana aussi, j'ai reçu beaucoup des appels. Il y a des gens qui oh, bazoloba ke Comment motu moko kotorturer internet? Et puis bon, asalaka makambo wana bango, olanga mpena na biso akoka te, omeka te. Papa, moi j'ai reçu beaucoup des appels ya bato pour dire que Dacosta ne pouvait pas agir comme ça. Si, non, si. Pour ngai, pour nanga, Dacosta a bien fait pour à réagir boye. Tu sais pourquoi? Ouais. Pour lelo vérité eyebana. Bato oyo bamesana aye bacréer cabale moko boye, bamonte eloko moko boye, basali makambo moko boye pour faire croire aux gens, mpona koluka kodéstabiliser bavie ya bato, parce qu'ils savent que soki nalobi makambo wana, ye azwa courage ya koya kocontredire ngai te. Parce que eza na bato misusu, toute sa vie ezali mission pour détruire, pour nuire. Ye ere bato bazokolela, bato bazokoswana, bato bazokopanzana, mpona baye eza lokumu. Dacosta a dit non, trop c'est trop, tovivre trop na babêtise oyo, na ba n'importe quoi oyo. Fo nabeta nzete ya Moïse na mai mpo mai donc ekabwana. Ekabwana, ouais. Moi je suis parmi les gens qui encouragent Dacosta par rapport à sortie médiatique na ye. Depuis abimi, bandeko na biso ya ba triple sim, baza ba triple sim parce que baza na awa, baza na système, baza lisusu par rapport ya derrière, donc baza na triple Misala na sim. Bango bayebi elengi yaka. Donc, c'est-à-dire moi en tout cas, je suis d'accord avec Dacosta. Depuis bapesaki ye 2 jours, 2 jours eleki, babimisi ni conversation, ni capture, ni eloko moko. Le vidéo que vous voyez, il y a quelqu'un qui m'a appelé. Abi, mais vous devez comprendre que Dacosta a travaillé avec papa Paul Fikipo. Fikipo misala. Papa Paul Fikipo azali papa oyo atravaillaka mpe na bafrère na biso wana. Donc lokola coach aza oyo aza, rien n'empêche na badéplacement na bango babandaki kosala ke bazala ndenge baza. Et le vidéo, le photo ezokosignifie eloko moko te ke ngai na yo tobetaki bindi, ngai na yo tobetaki mishipa. Yazosala ngo peut-être na bonne foi ya ndeko na. Voilà. Nzoka baosimba. Voilà. Nalinga ata bapede, ata relation nalinga mona bango te, ndama limbisanga. Mon frère, tu sais, tout ça eza pourquoi? Parce que bazosala oyo bapiège moko boye mpo lobi ezala chantage. Alors soki okoti malili, baprofite, bamonte sur yo. Dacosta a bien fait mpona korecadrer bandeko oyo. En tout cas, prochainement, jusque là preuve moko nano ebimi te. Te, preuve ya te. Donc preuve eza te. Biso tu toyebi bapanza Dacosta sango moto asima, biso tu toyebi. Yo yebi, nga nayebi. Courage, mwana mobali kuta telemi abi soki video eza, bobimisa tomona. Voilà. Bapanza Dacosta sango. Biso tu toyebi. Non, noko, son mariage eza menacé, sa famille eza menacé. Non, akende na bango bongo. Papa, enfin moi, Dacosta, s'il Kende na bango bongo, beta noko. lisusu munduki mosusu. Te, nga na olingi ebeta ya tvt Dacosta. Te. Nde koluka. Papa, bayaka na télévision. Tani mako. Mon ami, bayaka na télévision. Tu sais, télévision, bato ebele baza ambale na lokuta, bakosi bato ebele na télévision, baescroquer bato ebele sur le plan spirituel na télévision oyo. Alors lokola bazoyaka kosala makambo na télévision, biso mpe fo toyaka na vérité na télévision pour leur dire que makambo oyo Jimmy Bokele odo asali wana eza lokuta, eza bongo te. Aza moto acœur dur, moto apangaison. Alors faites attention na ye. Voyez-vous un peu, on va plus laisser la place na lokuta ezwa lisusu place et continuer. Voilà pourquoi aujourd'hui il y a une vérité oyo ezokokende malembe malembe, puis ekomi déjà tout le monde aza d'accord. Communauté, merci pour la participation na bino, merci mpona baimplication na bino. Mission ya Satan ezalaka mpona kodétruire. Toloba mwa trop mikolo juste mpo tocombattre les antivaleurs. Eza lit na nga. Yams, dernier mot po tokabwana, mpo namoni déjà oza mpe da na trois chaînes déjà eza a liboso na yo mpo boluka moyen botravaille na bango. Un dernier mot, dédicace mpe soki ezali, opesi bandeko mpo toluka moyen tokabwana yo nango. Bref, nga na koloba boye: tosala effort, bavaleur eleka maloba na ebele. Daju, tosala effort, bavaleur eleka maloba na ebele. Très bien. Bavaleur oyo prime koleka baanti-valeur. Au lieu totya bapede balobaka, basekisaka biso, et puis biso toya kotyaka baautocollant ya koencourage bango baloba, tozela ata mwana mwasi moko akofinga ata motu eza anti-valeur. Mais tosepela ata na mwana mwasi aofinga bato menga koto na oloba ata: "Ah, tu es belle, omoni moi, c'est bon." Mais mwana mobali azoya azofinga bato, il se dit que aza mwana mobali mpe azotyaka boye, nga na boye. Mais c'est quoi ça comme histoire? Oh my God, mais non. Mais where is problem? Where is problem, my God? Il peut parler comme ça. Nous, on nous a montré un homme, quand il parle avec des décisions. Monsieur, écoute-moi. Regarde. Oh. C'est un nzambe comme pour la période. C'est papa, kuna te, kuna te. Mais oui, ils sont allés plus loin. Te, toke mosika, kuna te noko, kuna te. Voilà. Nga na olinga makambo moko eza ya nga na biso esanga bien. Te, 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 tosouhaite yango te. Badédicace. Bango moko mpe baolinga te. Omoni na bapesa yanga boye, bango moko mpe baolinga te. Bango bakocomprendre ke jo wana aka trop émotionnel. Elingani nazalaka fonction ngakenda mama tintin makofi mbala moko. Ze na angle moko boye nabeti yo makofi. Na leta azali, papa, il faut kobanga leta. Leta te na Faut kobanga leta, noko. Papa, bakokanga nga, me ye ayebi yake noko wana abetaka nga, akotika na somo na nga. Somo. Prochainement akoya te. Yango mpe tosengi Dacosta ti sikoyo 48 heures bopesaki esi eleki, tomoni ni preuve moko te. Nakanisi lobi lisolo mosusu ekobetama te. Yango tolobi, nous devons dénoncer makambo ya mabe. Yamsi Yambe, dédicace mpo toluka moye tokaba. En tout cas, merci beaucoup na bandeko tu batali nga, bazwi bakoka kolanda nga. Je suis Yamsi Yambe. Numéro mpe eza na se wana. Mon numéro est là, affiché: 90 31 888 et puis 38 à la fin. Donc, plus 243 90 31 888 38. C'est mon numéro WhatsApp. N'hésitez pas de m'appeler et tout soutenir ndeko na biso Beka Belvi Kandi. Oyo aza vraiment trop offensé na makambo tout ezoleka na internet innocemment, elle sait rien, mais bato bao chargé toujours matin, midi, soir. En tout cas, biso toza. Badéfenseur ya bato babanda makambo liboso. Donc on pourrait aussi être ya ba vraie valeur en fait. Voilà, on pourrait aussi être défenseur ya Sila. Moi, je pourrais aussi être, mais pourquoi je le suis pas? Parce que côté kuna ya sœur na biso Sila, bandeko baofinga finga finga trop. Est ce que on peut accepter bandeko bakoma na niveau ofingaka papa Elombe? Papa Elombe. Ah, c'est ça ce qu'on se pose des questions. Papa Masumu. Qu'est-ce qui se passe? Et puis ntango baofinga ye bongo, après namoni message ya sœur na nga Sila à disant 1000 bakoya na gauche, 3000 bakoya na droite. Donc tu acceptes que bandeko bafinga Elombe. Ntango bakofinga papa Elombe, soki bandeko asimba barépliquer, ye oye na bamessage. Donc tu es d'accord par rapport à tout ce qui se passe à l'internet. En tout cas, esa biso pasi. Nga personnellement, na défendre bavaleur. En tout cas, nakokokosa conscience na nga te. Nakendaka classe oyo na mifutela minerval nga moko. Ndafutelanga te, nayebi valeur ya classe na nga. Nakokende jamais kodéfendre moto aofinga moto epi nga na défendre ye. En aucun jour nakosala yango, parce que eza éducation na koporte na bana na nga. Donc nakoyebisa mwana na nga te fingaka papa bato, nakosala yango te. Voilà, merci beaucoup. Napesi Nancy Mandeni, la maman des multitudes, Mboti depuis Paris. Je salue maman Martine Toko, maman Néné Toko. En tout cas, bon rétablissement. Il y a papa Jean-Claude Moulumba Mbale, 1m99, à peu près 2 mètres. Bon rétablissement à vous aussi. À Francine Mokouba, la diva, je te salue. Aussi à Niclette Kalonge, je te salue. Pesa Père Mbote. En tout cas, bandeko tout abeti baku balimbisa. Encore une fois, même bandeko double sim, abeti baku alimbisa. Bazaka bandeko. Waka bandeko. Koloba boye olimbisa eza faiblesse te. Konga boye bindi lokenda na bino. Tokutana matanga ma shako venga na beta bino. Boye. Yo zalaka te. Ozalaka. Donc ba komeka te boye bozalaka. Donc ngai na bandenge tout bokende bomeka te. Voilà, merci beaucoup Tati. Voilà, mesdames et messieurs, c'était un réel plaisir pour moi, Tati Ngalapa, de recevoir Yamsi Yambe. Ah, Landry Olomide, Landry Olomide, porte-parole à Vieux. Oh, Landry Olomide. Vieux esi apekisi makambo wana. Naboyi bakanga na yo na Vieux alongolaki suspension déjà. Ah, eza alongolaki suspension. Voilà. Donc Landry azongeli musala. Donc azongeli boulot. Voilà. Merci beaucoup, c'était un réel plaisir de recevoir Yams Yambe. Nakanisi tosoli na ndenge ya bonzambe na jali, mais juste une façon de vous dire quoi, nous accompagnons juste de bonnes choses, nous accompagnons makambo oyo ezali na nzela. Je l'ai toujours dit que je n'ai jamais été contre Mama Sila, mais mode opératoire ya bato na ye, le système, c'est ce qui me choque et ce qui me fait mal. Nous serons là pour faire la promotion ya bamama na biso nyonso. Famille libota, restez scotché, restez branchés na Bellevue Télévision pour continuer à soutenir maman Bellevue Kondi. Mikolo tobenge beka lobi koleka lelo.